Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas Chronique de Nest TV. Le 25 février, Ferregola na Accor Arena na Paris. Yepe alobi Paris la défense na Zakoya. Paris la défense Okoyoka dynastie. Paris la défense Bokoyoka, qu'est-ce que j'avais dit? Paris la défense Bokoyoka sans interdit. Bama kambu oyo fali alukaki Ferrepe azako beta yango. To bete la pe Ferregola maboko, to son to encourager ye journée wana eleka inaperçite. To ta la pe makambu fere ako sala, to sala ba comparaison na yu arena ya fali ipupa. Makambu oyo sika etali dynastie ya fere côté téléchargement ba golwa botika ba bêtise côté téléchargement makambu zo kende bien te mais côté vie ba vie affaire ezako mata côté kota la faire ba toza kota la ye mais côté ba streaming côté téléchargement ezana mo baisse bo sala lisusu bo booster côté streaming côté téléchargement bo booster côté kuna po epesa faire gola makambu. Makambu sika bina bagola bolingi bo bebisa dynastie ya feri. Naza ko pese la bino ba verite. Pourquoi bolingi ko bebisa dynastie ya feri? Dynastie nano bimisi ba video te. Clip nano bimite. Bozana ba clip ya ba tulokola ba malage. Ya ba Serge Mabiala. Ya Sole Wanga. Ya JDT Moulopwe. Ba clip wana eko akompanye ba nzembu oyo tozo yo kalelo. Soki bo bandi ko finga JDT Moulopwe. Bo bandi ko finga kaka juste parce que akangika ka photo ya pamba na fali. Na mini chosika boza ko tia sortia klinini ko sala clip wana bo ko tia mo na difficulté parce que soki JDT ko tina ko fina fere clip wana e risque ko bimate e risque ko sale mate pendant que chasse wana ezaki to ko mutunyo sa ta ko sepela nango mais esika boza ko mema makambu bo risque ko freiner développement pe ba évolution ya Ferregola. Ferregola bino bato boza ko loba esprit wenge nga naza ko prendre esprit wenge na bino te parce que bango nyonso baza ba commerçant. Ferregola avec ki wenge na ye andimaki ko kota na quartier la te. Ferregola malgré ki wenge na ye ayemba nini nzembu na kufi olomide. Soki makambu ya Bill Clinton yope bozo kene mwa musika. Bill Clinton aza commerçant, JDT aza commerçant. Ce n'est pas parce que naza kamarade ya fere nde na komi ennemi ya fali pupa. Ezala kaboite, ezala kabongote. Bozo mema makambu na ndenge moko boye ya kubebisa nini marketing na ba promotion ya makambu oyo. Bambatu ebele ya fere gola boba lobela ka fere. Boyo bola nda bemisyon na bango nyoso. Ezaka ka fali azaboye. Mwa sa na me concerne pas, sa na me regarde pa. Mutu azana posa ake ne liboso eza fere. Bagolo baza obligé ko lobela fere baza ko se distraire ya pamba ba distraction ya pamba JDT akangi photo na fali esali nini boye bi bien ke na mini choyo mutu na mutu aza ko bundisa aza ko bundela positionnement na ye mutu na mutu aza na posa ko se positionner soki fali alingi a se positionner nsima ya ba JDT sima soki ya ba Bill Clinton. Eza système ya kusala marketing na ye, eza système ya communication na ye. Ferregola pe soki alingi ko se positionner. Awa tomoni Ferregola azako asali fit nanani Sole Wanga. Ake ça ne fait pas eza problème ete fali soki akangami na JDT. Où est le problème? Bango yiso bazo kene na quartier la te musu ate na wenge. Wana eza problème ete. Bino bozolinga ko se distraire ya pamba. Et qui vous a dit que kozala koyemba na dynastie ne okomi ennemi ya fali? Qui vous a dit soki mutu atelemi na fali akomi ennemi ya feri? Bango nyonso baza koyembela ba mesene ya muziki bango nyonso baza koyembela ba kabila bango nyonso baza koyembela ba Denise Nyakeru bango nyonso baza koyembela ba fachi soki ba fachi beto bango nyonso. Donc bazaka kawana na concurrence loyale mena ndenge ya makambu ya boye baza na problème ite JDT donc c'est lobino JDT aza na droit ko lobisa batute il faut azala kaka pembeni ya feri soki alobisi fali
azan esprit ya wengete n'importe quoi. N'importe quoi, bino bagula bozo exagéré, bozo ke ne musika. Donc toza mutoza na droit ya ko lobela mutu mususu te fo ba lobela kaka feri. Mutoza na droit ya ko lobi ya ko kumisa falite. Donc il faut que mutoza kumisa feri, so kumisa fali o komi na problème. Bozo ke ne musika, bino na ba wari boza vraiment en tout cas, je m'excuse ko loba bongo boza ba malade bino tout. Bino tout ezala ba gola ba waro boza ba malade. Fanatisme ezala kana niveau na te. Soko za ko sepela na fali, sepela na fali. Mais mutu ezana kotika ko forcer mutu te azala ennemi a fali. Fali soki aza ko solola na Bill Clinton, a solola na JDT. Fere aza ko solola na Modogo wa Barambwa na Basole Wanga. Ça ne cause pas de problème. Pourquoi kaka ya mutsoki ya falinge boza ko tiango ka bozo selango problème. Au moment où je fais la vidéo ici, likambo ya mabe JDT a sali ezate, a fingi ferete, a fingi mutata mokote. Sole Wanga a fingi pe mutute, a sali eloko ya mabete. Bill Clinton depuis wana nano a fingi pe mutute. Mais bino kaka boza ko soki mutakangi photo ya pamba, soki lelo tokanga bozo nang date ya lelo, soki lelo fali alobi naza ko invite J3 na concert, est-ce que J3 ko boya? Soki fali alobi naza ko na invite na concert nanga U Arena Serge Mabiala, est-ce que ko boya? Photo za la batu invitation ce n'est c'est ko changer wengete invitation bango baza ba commerçant. Soki fali a invite bino kanisi ko boya. Atana fali faire go la za ko beta Bercy, alobe za ko beta na level 4. Soki a invité soki mutu lokola par exemple Sam Chintu. Ça na ko boya. Faut ko zala logique, il faut ko zala na ba acte concret ko poser ko lobela va ko finga finga bato. Bo baza ko finga pe JDT ozomo na bango kaka. Ce sont eza bato ba fani na Congo. Bato ba fani na Afrique. Bino bato boza ko finga JDT wana. Toke de nan logique. So ki fali abike yo, yaka naza ko invite ou na Bercy. Nani mouta koubwa, naba onus baza ko lobe la fere. Nani mouta koubwa, bingana koyate. Boza na Kongo wana. Nani mouta koubwa. Botika lukuta. Botika bavantir. Awa na minute, na minute uza kousala vide, naza kousala emission. Fere aza na Etats-Unis. Fere aza na Etats-Unis. Aza ko prepare concert à les 4. Mouta zo lobe la ango azate. Kaka bilobela, oh, asali boy, asako lobisa, soki kenai pupa, asoli, soki nani, nani didi stone. Me bino bozana, probleme mounene bino bagoloa. Feri, azana, soki na Dallas, soki na Texas, soki nekobeta kuna. Bozana droit ya kosala communication, communication fwe leka, etambola. Communication à chaque jour, ça y a mon colombo côté. Chaîne soki 4 et 5, il faut bon lobelango, boche lango makelele. Mais bozawana, ba distraction à pamba pamba, pendant que bozana moussala, fera zana nda koutazo azo chilete, fera zana tourne na en Etats-Unis. Bino bozawa bokomi wana ka fali, fali, fali. Boza ba zoba, boza ba bolole. Soki oza moutu ya feri, o lobela ka feri. Ofungoli munoko na ko lobela makambo ya Didi Stone, makambo ya Fali oza bolole, oza wapona ko lukisa visibilité. Vrai mutu ya feri, aza ko talela promotion na e communication na e na ya feri pona ko sene ale 4. Tozaka ka deja le 2, etika li 2 jour. Bokene osala communication mukolo moko, panda ke botala arena ya Fali. 2 mois deja baza kutia makelele panda 2 mois. Mais bino ya concert ya muke muke bozo koka kutu ko lobela yango te. Bozo lobela yango te. Donc fer azo bunda ye moko. Ba onis baza ko lobela fer baza wapona visibilité. Mais kote boye penza fer aza ye moko. Kaka bino nde boza ko bungisa, boza ko perdre ba personne o ba kokiko komkosolola pona bino. Tellement que bozana idéologie, bozana mayele te pona bino ko fingele ki makambu nyoso na mutoko akolo bela pona bino mutoko loba justement pona ko pesa moi lumière moi communication muke na kokote ya ya fere boza ko finga bango kana Charlie Press akenda Abel akenda awa tozoma du trésor congolais lobi atiki officiellement makambu ya musique ye mutalobela ka fere ye pe atiki makambu.
sika bino boza kutia fere wapi. Na bino bo boza kumitalo kumimo nondire bino ne batia fere. Bozo kukate. Bozo kukata mukete. Bozo kukata mukete. Kaka bilobela, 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 me bozo kuka makambute. Bino ba na Etazini, ba obo linga ka bono meziki. Bobo sepela kana miziki ya feri. Boke nde kutala ye, boke nde kuyoka ye. Sete mizisien ya Congo, bo soutenir ye. Naba oye bako bakozala na level 5 na France. Boke nde pe na yu arena ya Fali. Bo soutenir ye, aza Congolais lokola batutu. Boke nde kusoutenir, aza kotombo la drapeau ya Congo. Na le 1er décembre na Belgique. Na salle Madeleine, toza na Inosbi, le tigre de la musique africaine. Yepe azana concert le 1er décembre. Bokende ko soutenir ye, bokende ko pesa ye, pour bino ba melomane à la bonne musique. Ezanga mtuna bino Gilmas, mtuna za ko invite bino, bo soutenir ba artiste wana. Kofi Olomide pe le 25 novembre azana Suisse. Yepe ba bandeko na biso ya Suisse, ya Genève wana. Bokende ko tchape vie na biso, vie Agbada, la légende de la musique congolaise. Bokende ko tchape pour parce que. Azana posa ya biso ba Congolais to kende ko soutenir ye. Mutu mususu azate. Soki to mitie liboso te, mutu ata moko ta ko tia biso liboso. Eza choix e pe obligation na biso ya kosala. Ona lobaki te. Gilmas.